bonjour à tous. Mbote bandeko nyonso obolandaka Ursule Botelwa TV. Bandeko nanga na pesi bino mbote esika nyonso bozali kaka na système moko ya bien nde tozongi lisusu liboso na bino. Alors lelo toyeli bino scandale, toyeli bino problème nini oyo ezo se passer topé nini oyo eleki après libala ya Mama Lydia. Mama Lydia abalaki touti komona libala na elekaki vraiment batebele basepelaki par rapport ya makambu nini oyo ekomelaki Mama Lydia. Alors lelo tolingi toyeba problème ango eza nini oyo ekomeli lisusu Mama Lydia après libala na ye. Mama Lydia azana chance te tolandango kaka awa na Ursule Botelwa TV kaka ndenge ezalaka. Alors bandeko na nga nakoki kobanda nanu émission na ngai te sans na remercier quelques personnes oyo bazalaki na nga na moment oyo nautaki kokwela makambu. Vraiment merci na batu nyonso oyo bolandaka Ursule Botelwa TV. Boza ebele oyo bokomelaki nga nautaki kobungisa papa na ngai nazalaki vraiment na stress topé nazalaki na problème oyo et déranger ki ngai pona kobungisa mutu o azali bongo papa. En tout cas biso nyonso toyebi ke papa aza mutu ya mutuya pona bandeko o bakufela mutu valeur na vie na bango nde bakomona pasi oyo eza na Ursule Botelwa TV. Alors nazaki na déplacement na voyageaki nazongaki na pays pona ko kunda papa. Alors na simananga ezalaki na bandeko o babandaki koleka na chaîne na biso. En tout cas merci na batu nyonso o bozalaki wana pona kolanda to pe pona ko soutenir chaîne na biso ekende liboso. Malgré to lekisaki différent batu awa mais bozalaki toujours wana pona ko partager, pona ko s'abonner, pona ko commenter to pe pona ko liker ba vidéo na biso. En tout cas nzamba lola apambola bino ba nyonso obolinga Ursule Botelwa TV batu nyonso obozalaka wana toujours pona ko soutenir biso nzambe apambola bino boza ebele soki tobito banda kotanga ba kombo veut dire tokolala awa batu nyonso obo soutenaki biso pour que musala na biso ekende liboso nzamba lola amona misala na bino ba nyonso obo lekaki na Ursule Botelwa TV pona kopanza sango tope pona kosala analyse tope pona kopesa information moko boye na bae oyo balandaka biso. En tout cas nzamba lola apambola bino bae nyonso obo soutenaki Ursule Botelwa TV financièrement moralement spirituellement. En tout cas nzamba lola apambola bino tubozalaki ebele obo bengaki obo soutenaki biso na ba code obo soutenaki biso de loin ou de près nzambe pambola bino. Merci beaucoup na bolingo na bino obolakisaki envers ndeko na bino tope mwana na bino tope ya na bino tope tata mwasi ya bana o ezali bongo na kombo ya Ursule Botelwa TV. Et voilà, nous sommes de retour. Tozongi lisusu kaka ndenge ezalaka toye vraiment na force na biso tozongi lisusu na makasi oyo nzamba lola pesi biso. Lelo toye na likambu ya Mama Lydia. Alors bandeko nanga soki ezambala liboso otombe na Ursule Botelwa TV kando toyebisaka bino si c'est la première fois que o visiter chaîne na biso banda ko s'abonner. Donc au s'abonner, au commenter, au liker, au partager ba émission na biso nzamba lola ako pambola yo. Mingi nga lobaka na linga ba émission boye mingi bo partager rango. En tout cas, tant que bela likambu moko o ezota la peuple congolais, tope likambu moko o penza ezozongisa mitema ya batu, na lingaka vraiment bayo bolingaka biso to partager ka ba émission. Ko partager ba émission ya boye eza malamu mingi. Alors ndeko nange siko zali kende ka place ba komi partager fina wana ekomema na WhatsApp, ekomema na Messenger, ekomema na Facebook. En tout cas, partager partout poto lingi toloba likampu moko ya motuya makasi. Tolingi vraiment toloba likampu moko ya motuya. Alors tango s'abonner kobosa na te ya kofina cloche ya notification. Fina cloche ya notification pour que prochainement tango Ursule Botelwa TV azo lancer ba image, tango azo lancer ba analyse, tango azo lancer ba news moko ya bien ozanga te na kozwa yango esika nyonso o kozala.
bandeko na nga likambo ya mama Lydia eningisi mokili likambo ya mama na biso Lydia o azali bongo moyembi kati na nkolo bato ebele baimagina na bandenge na bango bato ebele babimisa bavideo ya mama Lydia bato ebele baloba makambo ya mama Lydia na baversion différent donc moto nyonso aya na baversion na ye mpona koloba likambo ya mama Lydia mutu nyonso vraiment abimaka na ndenge na ye pona koya koloba likambu ya mama Lydia. Alors lelo nzambe pe na bolingo na ye apesi lisusu mama Lydia libala. Donc azwi susu seconde chance kande balobaka nzambe apesi ye lisusu chance pour que a bala. Alors problème nini o eleki pourquoi peuple congolais tozara mitema mabe? Peuple congolais ka ye moko soko bala te yango ye pe boye banda kufela mobala bala lisu te yango ye pe boye age poussa na zo bala te yango ye pe boye banda divorça e yango ye mobali banda boye melelo nzamba pesi mama Lydia lisu libala me ka biso moko lisu to yesu komona ngo mabe ka biso moko to ye lisu ko critiquer ka biso moko to ye lisusu koloba peuple congolais tozo kende wapi toza wapi tozo suka wapi akutana na ba moment moko difficile mama Lydia o bozo mona akutana na ba moment moko ya pasi aleka na ba moment moko o vraiment ezala ya pasi mingi kande balobaka molili ate umeli suka moye tatongo etanaka kande balobaka moya te bimi makasi suka ekota molili pe ekoya kaka nde balobaka bandeko na nga kaka nde balobaka moma o batu basekaki tala ekoma na vie na ba moma mo penzo omona batu baye baseki yo batu bacholi yo omona pena yo moko pona nga esili ekoma na ba moma moko omilobela pena nzambe na nga eske tongo wango etana eske nzambe na nga tokoma tongo eske likambo tokomela ngo ata 2 jours esila ekoma na ba moma mo tokoma koloba bongo oape na problème moka grave komelo na vie oyeba te eske 3 jours ekoka 4 jours ekoka ata 1 jour apambe ekokela nga ndenge ni na problème mo tokoma koloba bongo mais nzambe na bolingo na ye aloba toujours atambulei eumeli suka ekata nzamba lubango ba problème tozala nango etikala biso éternellement te na vie mama Lydia uta kwela ba problème grave batu banzima te mama Lydia lelo olata lisu robe de gloire oya lati lelo batu banzima yango te yana batu bele balukaki ya sambwa balukaki ya koya batu bele bafinga voire même comme tina niveau ke babimisa ba vidéo moko ya ba sex tape balobaka eza mama Lydia mais ezala yete na ba vidéo tomona baluka même bazo ba vidéo mo be baya koko échapper baya koluka pona ka kokitisa moi carrière na ye pona ka kolongola ye moi ma pété wana pona ka kolongola honneur pour congolais kota luko ko déstabiliser muninga ne congolais ama kasi pona yango congolais kota luko kwisa muninga ne congolais en tout cas wana vraiment ama kasi pona eloko wana tomona ki biso nyonso eloni ekomela ki vie ya mama Lydia tomona ki après quelque temps mama Lydia restaurant ne mobimba eyaka kozika a perdre moi moso bomona na ville lo nzamba sekisi ye aleki na ba moment moko très difficile mais baloba ngo soko leka na ba moment moko boy difficile ndeko ata yo oyo olandanga na ndaku na minute soko leka na moment moko difficile yebaka eza na moment ya gloire oyo ekomi pene eya alors nzamba va lection na gloire aluka toujours alekisa mutu na moment moko difficile oleka na moment moko oyo moko omituna eske nga pena vie na nge etambola eske batie bakali na vie na nga te okoma pena moment moko omituni jusqu'à fatiguer. Alors mon après quelque temps nzamba yo tombola nzamba yo lection na ba gloire moko oyo imagina ki nango te tomoni vie ya mama Lydia ba restaurer zika ye mama Lydia leka lela aloba mbongo na nganyo sa suka na tikala nango yango wana basala enko tala restaurant na ezike ezala te ke opo mama Lydia pelisa ki soki ali mettre to bougie ezala te pona bougie ezala te o basala ki erreur mo be bazikisi ezala ata erreur te
ezalaki po mutu asalaki ye nko wana balukaka badestabilize ye balukaka basukise par terre balukaka do bakomise pena tina suka nde bomona batumbaka restaurant donc baforce nayebika ndenge ezalaka na vie owana mo eloko mo bozosala alors otie focus donc otie mbongo na yo budget donc budget no nyonso mbongo na yo makambo nyonso otie yango esika moko pour ke eloko no oyo osaleke liboso boyebi ndenge ezalaka boyebi ndenge ezalaka bandeko na nga mama Lydia oyo bomona aleka na bahumiliation totale kande balobaka esiko bazoko humilie yo kaka pesika o batombola yo mama Lydia oyo réseaux sociaux ka ande humiliaka ye azwaki humiliation kaka na réseaux sociaux baluka ba video na ye balobi o baplibie ni o mutala o boy kaka na réseaux sociaux baluka ba video moko boy pa ba kosa kezala ye na réseaux sociaux batumba biloko na ye kaka na réseaux sociaux nde ba filma libale kufa toya oseka ye kaka awa ekenda kutume musika mama Lydia uta okufela mama na ye meka nde balobaka Congo pasi esila Congolais douleur esila mokili makambu mokili mawate bato baluka otiola ye kaka pe na réseaux sociaux awa me bomoni kaka na réseaux sociaux yango lisusu esika o batioli ye esika o bakitisi ye esika o balongoli valeur na ye kaka pe réseaux sociaux yango esika o batomboli lisu mpo nzambe apesi ye libala tala ndeko na nga soki no nzambe atie point na via mutu te boluka te boya otiaka point na via bato alelelo boya suki okomante boya ofinga mama Lydia boya suki olobi ne bofingaki ndumba me lelo nzambe apesi ndumba libala tobetele maboko bato ebele bafinga mama Lydia ndumba lelo nzambe apesi ndumba wana o bofinga ndumba nzambe apesi ye libala tobetele maboko tobetele maboko bandeko libala oza nango soki esimbi soki esimbi te so nzambe alobaki aopesa o deuxième chance aopesa o deuxième chance eya na bato ebele baosouffrir na mabala libala esimbi nango te mavandi kaka mpo anya oyeba ta okende wapi mpo anya oyeba ta osala nini ata mobala onyokole ata mobala azosabote ata mobala azosaka na vi na ye avandi ka po esi abala nga naloba na bino toujours libala à la fin du monde te esimbi te nga namona bamama ya bana 6 divorcé mais nzambe apesi ye libala na bana 6 na mona nga na mona mama 62 ans na bana 4 alati voile nzambe apie libala na 62 ans nde onanga yoka so na batrinkelke bakarenkelke oyo oza nango wana libala ano oza nango pasi na pasi souffrance na souffrance okufa na tension okufa na souci. Et à la fin du monde, et simbi to vandi, et simbi te, je fais ma vie ailleurs, c'est tout. Ata soko bali nzamba zolokumu, bali pete nzamba zolokumu, na mona pe na Bible te sika bakoma ke muto abalata okota lula te, na mona place bakoma ngote. Mais maman Lydia to libala ne kufaka batu ba finga ka ebele na réseaux sociaux, Batu ba finga, batu boni ba finga na réseaux sociaux. Tant libala ekufaka bato bele babimisa mutu na mutu apesa ye kashe na ndenge na ye bafinge ndumba basala boye mabe siko nzamba pie su libala ye yo alati su roba voile mpo na olakisa bino ke nzamba amukolo nzamba amukolo bavi na biso esimbama na maboko ya nzambe eya na bato ebele bakufa na bastress ka boye likola bandeko na biso bapeuple congolais bolingi kostresse bato lokola likambo mosusu eya na bandeko mosusu bolingi kolata problème eza ya yo te molati yango obakisi mafinga obakisi ozo kofinga mutu chaque jour na réseaux sociaux oyeba te eloko ezokoze nini kati ya mutu wana boyeba yango te boyeba yango te oyeba na te eske nde na ofinge boye eske nde na osakana ne boye eswa ete boyeba yango te naloba toujours toza na mai na makila bandeko na nga mwasi oso kokufa na mafinga mesi akufaki na mafinga
moi si osoko kolimwa ke o alimwa stress eboma ye na mafinga malimwa me stress eboma ye nani akota live ya mama Lydia ata olela na Facebook biso nyonso soko okota ngo te nga na kota live ya mama Lydia olela na Facebook amituna nasali bino nini atuna nasali peuple congolais nini pona nini kobebisa ba bien na ngai seri restaurant mama Lydia ezikaka mama Lydia lela alela na live boazo lela tozale ebele na live wana so okoti mpe na Irsi Botelo TV okiti mpe na tina se omona video wana ya mama Lydia aolela mama Lydia lela mpona otuna bato elo nini oyo nga nasali mpo bozikisa babie nanga pourkui ezala kaka nga mais bomoni lelo ye wana oseka bomoni video natieli bino oseka veut dire abosani nyonso bomoni nyonso mabe bosala biso na bavi na biso tobosana na biso ntango nzambe asekisaka biso ntango kimi ekotana na motema tobosanaka tout bomoni mama Lydia akomi na jour na saison de gloire na ye abosani nyonso donc nyonso amabe bosala oboloba obofinga oboimagina obokalifia mama Lydia abosani yango après kobimisa ba video ya ba oh selon batunde balobaki o ba video na ye ba publiaki ba video na ya ba sex tap na ye après kobimisa ba video wana bato ba imaginaka nini bato bakanisaka nini ke soki mama Lydia a annoncé concert wana etalema te mais nzambe na bolingo na ye après makambo wana mama Lydia eki ko annoncé concert bandeko nanga na esi bino ezalaki full a craquer concert wana ezalaki donc opesi mbwa boy donc ezalaki penza fudo batu na niveau 0 batu akasa lokola so balekisi ye na bepreuve wana batu baoyina ye batu baotala ye lisu te batu baobwakisa ye me nzambe atombolaki ye toujours donc eya ndere mona yo moto oleka na bamoment difficile ndeko nanga eya na oka temps eleka nango komi boma te po lelo bamoma oleka na bamoma difficile komi kata te po vino esimba te so tala ta vie ya mama Lydia banana ebandeli ntina niveau lelo olobaka te nzambe amunene ngai yebisa bino nzambe ala gayard asalelaka bato tolukaka ye vraiment oluke mpe na ndenga solo nzambe osala yo nzamba oselo ba mama Lydia obo omona est-ce que ya nzime su ke lobi nzamba oleti roba voile est-ce que nzime li su ke lobi ka bato ba finga ki wana ka bato ba chola ki wana est-ce que nzima ki penza ke lobi nango to se retrouver sous boy alati robe de gloire balati sous pété na lisapi nzima ki yango te lelo bato ba finga ye na koti na Facebook na ye na moni koma bato ba oloba na ye ba félicitation na seki na bi mukili pasi na seki na bi mukili embelo minu mibale ka batango bangwana ba ya ko finga ye ka batango bangwana ba yesu ko lobele ba félicitation ka batango bangwana bakomisu nzambe abolingwe me bolingwa nzambe wana tango bofinga yi mama Lydia bomona bolingwa nzambe wana te bomona bolingwa nzambe ana te boyebeke nzambe boyebeteke nzambe anaka o alelisi ye a capable osekisa ye boyebaki yango te boyebaki yango te me lelo kaka bino boyelisi kobetele maboko kaka bino lelo boyelisi kobetela mama Lydia maboko boyelisi kokomante ba video na ye mpona kofélicite ye en tout cas tobanga nzambe tobanga nzambe ndeko nanga quelque soit ba problème nzambe aza e osimba ata vie esimba te ata babotoli oyo bozwi nyonso ata bayibi ata bazikisi ata tala mama Lydia lelo bato bakasaka aotikala ta otia su make-up na vie te na bacirconstance nyonso ekomela ye me bomoni nzambe na bolingwa nzambe bomoni lelo nde vie ya mama Lydia ekende na bolingwa nzambe en tout cas nzambe azwa lokumu ka nde tolobaka mettre à temps mpe ya circonstance soki adeside ata moto mokili ya ye esimba te nzambe oyo adeside na vie ya mama Lydia mpo lelo azwa lisusu seconde chance nzambe yana asalela mpe yo moto oyo oza na bapasi yo moto oyo omoni vino esuki nzambe asalela lolenge asaleli mama Lydia en tout cas bandeko nanga na yaki kana message wana pona ko fortifier bino pona to fortifier biso pona to fortifier ba ndeko ebele yango bomoni Irsi Botelo TV aye na message
oyo. Merci beaucoup na bato bolandaka biso. En tout cas, toza déjà des retours. Borozala décité. Ba o bolingaka mama Bellevue kandi bo continuer ko komela biso lolenge bo komela biso. Wana posa analyse, wana posa to lekisa likambo a on a Ursule Botelo TV ko hésiter te ya ko benga biso na numéro na biso eza liboso na bino to sala kaka ndenge to lingaka to ndenge to salaka. Merci beaucoup esika nyonso bozali, abonnez-vous, commentez, likez, partagez ba analyse na biso nzamba lola ako pambola yo. Wana tokutani à la prochaine occasion. Bisous, bye.